Yenge na biso bana tata kimbangu tokoti toza kokomisa nzamba bakoko liboso ete tozwa koko na biso kipulu ingeta tozali koyamba moko ya bamesaje yango mpe totie loyembo tokanisi koko kipulu oza deja wana po ete tokoba na masolo na biso yango toza kokota na loyembo oyo bandeko na biso ya le mesaje baza komema biso na kokumisa nzamba bakoko bwanya bwanya nzambe kimbangu aza kopesa biso bwanya ngeta bandeko na biso ya mesaje baza koyemba toye kokokisa elaka ya nzamba bakoko ngeta toko kipulu tokanisi ete boza deja wana ya kobongama toza kozwa bino bwanya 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 yenge koko na biso koko ikame toza kozwa koko kipulu nde toza kokota na baloyembo oyo mpona kokumisa nzamba bakoko toye kokokisa elaka nani lenda simba mupepe na maboko e bana na bandeko na biso le mesaje baza koyemba kokumisa nzamba bakoko nani lenda simba mupepe na maboko e bakangaka mupepe te mupepa tata kimbangu eza kobeta na bana na ye kembo ya mvu ya mvu e koko mabiala topesi bino mbote bayenge sika tozali toza kozwa koko kipulu yango tozokotana na baloyembo toza kozwa koko na biso kipulu tokobisa masolo na biso kembo ya mvu ya mvu elongo na tata mbuluzi kimbangu ngeta yenge ndeko na biso maila toza elongo ndeko bongola makanisi manso ya mabe obwaka
Iloba ya Nzambe bomo ya seko Bwanya pema ele kaka likolo ya mesa Oboyi bakoko fimbwa kekele Swani na Kongo nzala na libumu Ingeta Bandeko na biso penza ele mesaje Bamemi biso na baloyembo yo biso Tosepela kalango mingi Koyoka yango, toza koza koko kipulu, topesi bino susu bambote, mande kona biso esika tozali, tokanisi boza tujur kaka fidel na biso, seki to bimite, bola ndaka biso kaka nangambwe na YouTube, kuna ba emisyon na biso ekotaka poete, to solola. Yenge koko kipulu, tosepeli kozwa bino lisusu lelo. Bozo yo kana na se koko kipulu boma tsa volume tete anzo yo kabino kaka na se penda To ala dayo ki e me na longoli kutu sona ba frende Zela koko kipulu zela bolimbisi Na ebite miziko ane zo beta kote na bino Koko kipulu miziko ane zo yoke zo beta kote na bino bie boni boni Ndenge nini, to ucho yoka miziki bie awa, e komina koneksyon na bino nde isali mobulu, e zo yoka na baflete. Bandela na mwapel la kati. Yoke. Bande kobo limbi si to kanisi koko kipulu asa koti metozo yoka bangona semingi. Meto uchi ko yoka miziki na biso awa bie. To verifie lisusu awa. Boko limbi sabiso bandeko boyebika kandenge bakaprisa ngo ya bapare isala kabiso Yango wana tozo alisusu koko kipulu, me bazo sinyale biso awa. Toza konekte, bon, to benga koko kipulu lisusu. Alo koko kipulu. Alo mama kungu, sumo yotu na malamu. Antuka. Na zavo yoka kaka miziki moko na sewa, na zoe batezo bimela wapi? Mwape na zoka miziki, mwa miziki ane zapa na bino. Paske nga wapi asukazali oh. Miziki zate. Mengana uchi ko, to uchi ko yemba hawa njembo toche deranjete, bongo miziki uchi wapi? Mwazana zonga nana. Tozo nga nao na YouTube ha. Mbanze mbuse sila kito kati. Na ebite logo nini salibu. Antuka bandeko boko limbi sabiso. Toza na problem moko teki. Tala na mbapaj. Banizitu ane mchuzo vete na paj ya telefon nao. Tala na mbapaj. Oui, musique est au bêta. Oh, yo, yo, yo. Nakatuna.
Tika, tika la boye, koko kipulu, c'est bon. C'est bon. Ah, ok. Bon, to koti, to pesibino maloba, pona kofungola, lo sambo neri to salaka, pe ce qui balo yembo ezali, biso to uti deja koyemba awa, ce qui pendegi boyembi saka biso kaka ekozala esengo, pe to kota na masolo na biso, matondo. Matondo mingi, yenge, yenge, mama kungu, elona, lisanga, yate monte, kwanza mobima, e baninga, nyo, siko, bagali, bolanda biso. Yenge, yenge. Koko kimbangu zongela banana yo, zongela nzamba bakoko na yo. Zongela banana yo, kuba zongela nzamba bakoko na yo. Koko na biso bo zongela banana bino, kuba zongela. Bando be bamona yo, bando be. Toyemba koko landu, koko ika eme. Toyemba. Bo banani bamona yo, bando be bamona yo. Koko na biso mavila. Toyemba. Mona yo. Bando me ba mona yo. Ngeta bando me ba mona yo. Kembo banani ba mona yo. Bando me ba mona yo. Kembo banani ba mona yo.
banani ba mona yo, bando be ba mona yo. Kanga man, ni sukola ntima. Kanga man, na yo ilumbuki mosi be ni sukola ntima. Mavanga mame, aye, iwamona yo. Mavanga mame, maime ni siwamona yo. Mavanga mame, beni siwamona yo. Mbizeiro. Kaya onso kunyela Ungu tulendo Kimbo si wasolwa Solo se solo Ape ya kapoko na diso Nzambia na kakuzi kibamu Kibili yu mwenye yu Kibili yu
apa boleh aku mula bino ella tapi so na boleh bola lipe bola mungkin na biso tapi sekarang yang suruh kami kocak biso matam be boleh kamu cak tu na bino pun aku lomola kelele lomola matam yang bala kata lomola kusa yang bala kata apa bate bolu bagi tekap na biso na zambe umur izali aseko ya tang umur lagi pun aku pergi sama kamu ya jinda na ibu bumba di kat na biso kamu na orang jambi bumbu tu yang dalam banza bela la elak sama tu tambah zambu ngumpul itu bela nanzela ba bolu konya suruh umpulis timbang la tambola. So non voluti ma un po' di molino l'anguia o un della viso una mica catano niente basi moluta kindo imagine boso kuna kolongola biso kat na minyolo ya badongola meso basi bai o nyasu bakabola kina oli lo ya bosembo na nguya nzambi pungutelo ya banza pele la kat na ikanja ya bakongo baso sola ki bosala pe bunguya kuyo sala ki misala te tina wana kilo ye kat na kiso bile nye kuna kuzungu sa kiso mokimba nye suto kango le kolo kongo pete rongola bai lo nyasu kat na pasi kuna kiso te la pe kuna kapole masika ya boso sola tina ya bomo ibe ya bomo kuna biso bola munya suko bolukaki na kongo ya mokili mokimba mpepe na mina pepe ya kongo etapola kona kukisa iko kango la makota nyoso usiko la biso kolongola ngelele kwale pe mikakata nongo tuto bae nyoso bala lita napasi bolo baki kiso tobebe kongo na bino okosama kamo siye nene na biso kona kolongola biso kat napasi kutosa biso minongi ya solo uyo ukomema biso to kundola mabomba ni maso oto kosama na mumisala yakubo msamo kini pona batu bata mwana jande longo iti kala sebo ngu pona mokili mokimba matondo mingi na zambi kumukilonga mbanza belela matondo mingi na pakoko nyastu ya petwa baja na biso mkoya lelo beba kamba biso na kimia nyaso matondo mingi pona mokili mokimba ngeta matondo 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 ingeta matondo na ndakomba matondo na bakoko na biso nyoso ya petwa pe matondo na biso banso oyo pe tokutami lelo pona kolanda pe bandeko oyo bokolanda pe sima topesi bino pe bambote bayenge sika bozali koko na biso mabiala a rejoindre biso ya solo liloba ya nzambe kaka yango bomo ya seko ya bakoko na biso ekotikala seko na seko ningeta koko kipulu kotisa biso siko na sije bopesaki biso emoniseli ya mvuluzi kimbangu nini bolingi koloba wana emoniseli tokanisi bokanisaki ke vision toyebi te soki boza na pona kubandeko oyo baza na mwa difikulte ya koyeba lokota na biso me tosala makasi yango biso tosalaka makasi kosalaka banonse na biso na lingala po ye facilitaka pe biso tozongaka bafrancais wana kaka moko eza kokomplike biso mingi tozongaka pena na minoko na biso ekozala malamu topesi bino maloba po ete bobanda kofongola biso bandeko pe boza kokota soki mitune ezali bokoma directement soki lelo tokoki te ndenge ka ngonga na biso ekendaka mbala nsima tokozonga koko kipulu akoyanola na ye ndenge tosalaka matondo koko topesi bino maloba sengo mingi na kombo ya nzamba bakoko pe ya nguluzi kimbangu eniko bakeso oyo topesitaki sije wana monene oyo tobengi lokola emoniseli ya nguluzi kimbangu emoniseli eza lokola revelation ndenge bango batyeli biso na apokalypse na bible ezali apokalypse ezali emoniseli ya milimo oyo ezokosambola makambo oyo ekoya kasi awa na kati ya emoniseli ya nguluzi kimbangu tolingito lakisana bana lokoto moindo nyonso to basosola pe bayeba bozindo ya likambo oyo biso tobetelaka sete ntango nyonso a travers kombo ya mvuluzi kimbangu soki tofungoli sijo na biso tokoloba ete emoniseli ya mvuluzi kimbangu wuta bato ya mokili na biso kongo bazalaki koyebisa bato bilembo ya liloba ya nzambe elobaka mama nzinga na 1666 pe elobaki mama mafuta na 1700 pe lisusu elobaki mama kibaduta na 1706 ete ngulusi mbangu akoya kasi balobaki yango polele ete nzambe ya bakoko na biso akotindela biso mobikisi pe mosalisi bato pe akotonda na bolingo ya loposo moindo pe na nguya ya nzambe akozala na bwanya pe mayele ya kobengana milimo ya mbindo pe akozala na nguya ya kolamusa bato bawei to pe bakufi akobikisa bato ebele
abula kisabato kosambela ndenge bakoko na biso babanda kosambela bandeko liloba ya nzambe ezalaki ya mbongo te ezalaki makambo ya kobiki sabato ya solo ndenge elobaka mama kimpavita na 1706 e mama mafuta na 1700 e mama nzinga na 1666 moyei ya nguluzi kimbangu kuna na bakolo mpe aye kozwa nguya na ye na le 18 mars 1921 baye kokanga ye na le 12 septembre 1887 mpe azali na nguya ya nzambe azwaki nguya ya nzambe na le 18 mars 1921 baye kokanga ye na le 12 septembre 1921 kasi na mabele ya bakoko na biso loposo moindo oyo tobengi afrika tozalaki na bato misusu mingi na mabele na biso loposo moindo na congo mpe na afrika bazalaki kokende eropa uta première guerre mondiale mpe deuxième guerre mondiale regroupement tribal a paris dans les églises de noir koko mpadi buka makenge topesi mompadi mpe koko matwa epesi mobulu makasi na bosembo ya liloba ya nzambe bomoi bwa seko mpe kozala intensifie na 1941 mpe na 1944 yango eyebanaki polele ete administration ya mouvement ya lisanga ya bakoko na biso bazalaki kolakisa bato ya mboka losambo ya bakoko na biso ndenge mvuluzi kimbangu alakisaki na nkombo ya nzambe kasi bakongole ya ngambo ya Brazzaville balandi mayele ya bafrancais mpe koboya bakongole ya ngambo ya Kinshasa na mayele ya babelge kasi koko matwa azalaki na makanisi ya kosangisa bakongole nyonso ndenge mvuluzi kimbangu alobaki matire ya influence ya ba européen mpe ba asiatique na ba américa mpe ba arabe ezalaki ya kodebisa liloba ya nzambe bomoi bwa seko koko matwa na koko mpadi buka makee na koko otoko bazali ndenge moko te bashef coutumier ya bamboka na biso loposo moindo ezali bakonzi bashefe makonzi ya erope bipai na bipai bazalaki koyebisa na bato ya mboka ete mvuluzi kimbangu uta 1921 mvuluzi kimbangu azali kapable ya kolongola occupation ya mouvement tribal oriente kimbangiste ndenge mpe alongolaki régime colonial uta 1921 mpe 1960 kasi uta 1492 1794 1884 mpona likambo ya écriture mpe lettre ezalaki ya bible te ni ya apocalypse ni ya bamarke de la bête ni ya 666 ni ya fin du monde ni ba église ebele ni ba pasteur makambo ezalaki kaka particulièrement catéchisme yango nde bazalaki kotangisa na yango bato mingi mpe ezalaki resi ya enseignement religieuse ya bamissionnaire étrangère ezali bango moko ezali mpona ezali ya bango moko mpe ya alliance na bango bato ya europe kasi mvuluzi kimbangu azali premier noir ya nzambe ya bakoko na biso ezali te ke azali prophète kasi azali mesi chauver ya kobikisa bato nyonso ya mokili mobimba na nkombo ya nzambe uta 1921
biso bana ya Congo pe ya Afrika mobimba nzambe alongolaki biso na burungu ya bamissionnaire mbuluzi kimangu abimaki na etando ya bakongo na mbala mibale ape kotumba ai na mama kimpavita nde azwaki nguya nzambe ya bakoko na biso na mikanda ya bato te kasi na lolaka elokito ya nzambe ya bakoko na biso na le 18 mars 1921 etando ya matadi mayo ngeta oyo bamissionnaire bakomi kozwa patrimoine ya civilisation na bango ekobungisa biso baindo ekobungisa biso baindo ya bakoko na biso Mbuluzi Kimbangu ayebisaki polele na biso loboso moindo ete tosengeli kolongwa na burungu ya liloba ya nzambe ya bamindele kasi lelo oyo soki toyebi kombo ya buka matongo ezali uta 1939 alakisaki polele ete aboyi nyonso oyo ye azalaki na yango na armée de Sali yango afalaki lingomba na ye ete église de noir en afrique pe koseproklame ete ye nde azali fondateur pe eli ya nzambe kasi koko mpadi buka makengo azali evolue lokola koko machwa emigre na paris france bamissionnaire européenne balingi lokuta pe moyibi ya bilembo ya bakoko na biso kasi uta bosembo ya Mbuluzi Kimbangu eyebanaki polele uta 1921 biso loboso moindo ya kongo ya afrika centrale ezali na nguya ya pepe ya kongo pe ya nzambe ya bakoko na biso lelo bafondateur ya église congolaise bazali profondement impressionné na pense ya peple ya israel vraiment ya bakoko na biso ya kongo to pe ya afrika mawa grande partie ya bamboka na biso loboso moindo babengi afrique noire bazali na burungu ya peple ya israel pe ya bamissionnaire bayebi bayeli biso loboso moindo division administrative politique ya kopoze na liloba ya bakoko na biso situation ya colonisation pe caractère na bango pe ya bipai na bipai éveil national ezali na Mbuluzi Kimbangu mwana ya koro pe mobikisi ya mokili mobimba église kimbangiste a paris na papa diangenda nkutima pe yaya na ye papa kisolokele kasi ezali église na bango na caractère colonial kasi bazali ndenge moko te na papa wunda okozwa Mbuluzi Kimbangu azali na bosembo ya liloba ya nzambe eyebanaki polele na 1955 bamissionnaire bayebisaki bato ete na bafondateur ya baeglise missionnaire bayebisaki na bato mwindu ete Kimbangu akutanaki na Jésus Christ mpona kokosa ete Mbuluzi Kimbangu akufi na 1951 le 12 octobre yango wana baeglise ya bakongo po baye kondima kosalela Mbuluzi Kimbangu na kombo ya lokuta pe ya kozwa mbongo ya mabonza lokola bamissionnaire européen to pe protestant nyonso wana ezali mabe koleka uta 1921 pe 1955 bato nyonso ya kongo bayebaki polele ete Mbuluzi Kimbangu azali na nguya ya nzambe mpongu pe ya bakoko na biso azali mobikisi pe mosalisi wa bato ya pasi azali na bosembo ya kobikisa bato azali mwana ya nzambe motindami aye na mabele ya kongo kolongola biso na burungu ya bamissionnaire pe colonial bato ya 1921 pe 1955 bazalaki komona Mbuluzi Kimbangu
Pourquoi ça? Parce que le biso tolandi le kuta tobosani mvuluzi kimbangu. Likambo ya mvuluzi kimbangu eyebanaki na bongo na otsanga kuna na ubangi pe na Cameroun kino na Gabon pe na Angola pe bipai na bipai Afrika mobimba ezalaki uta 1928 jusqu'à 1940 bamboka ya lokoso moindo ya Afrika pe na Senegal bazalaki koyebisa to pe kosakola sango ya mvuluzi kimbangu ngeta pe koyebisa polele likambo ya nzambi motulenge ya mbanza velela ezala bamfumu ya bamboka na biso ya lokoso moindo bazalaki koteya liloba ya nzambi pe ya mvuluzi kimbangu pe bamboka ele bazalaki koboya makanisi ya bamissionnaire bazalaki kolia mitema ya bato to pe ya bakoko na biso pe kokomisa bango bangulu yango bakoko na biso ya kala baboyaki ba eglise ya Europe pe ya Amerika na ba arabe kasi profetisme ezali na bamboka lokola batarino bazalaki kolakisa bazalaki kolakisa boyokani ya chasse pe na récolte na pêche pe habitation na vie sociale na biso lokoso moindo d'ailleurs action ya association religieuse ya bamissionnaire chrétienne pe arabe ezali mabe koleka pe ezali kobomba véritable histoire bamissionnaire bazalaki kokima bango na 1928 jusqu'à 1940 bakoko na biso bakomaki baboyaki makanisi ya bamissionnaire pe bazalaki kovivre isolé na bamboka balingaki koyoka histoire ya bamissionnaire te to pe ya baarabe te bazalaki kokima bango bazalaki na bosembo te bakomaki kobotola bilembo ya bakoko na biso na makasi kaka na ane 1928 jusqu'à 1940 ezalaki trouble makasi epesi mobulu na histoire na biso lokoso moindo bato ya bakongo pe kongo ya potopoto pe lelo ekomi Brazzaville mobulu ezalaki makasi pe epesi barefi ndenge na ndenge yango lelo bavoisin na biso bakomi ngambo biso pe tokomi ngambo tozali koyokana lisusu te bamissionnaire ya protestant ya kitawala bayebanaki uta 1923 pe 1945 baye kosala ete bango bazali contre bamissionnaire catholique européenne église kimbangiste endimeli bango pe endimi kozwa bible mpona koteya na yango kino lelo oyo plusieurs mouvement séducteur ya lokuta ekomi kobe kobima mingi awa na kongo pe na afrika kongo ya potopoto lelo babengi Brazzaville trouble ememaki lisusu mpona likambo ya main d'œuvre pe eprovokaki mobulu na centre minière devant le gouverneur Palink akokaki kosilisa révolte wana te kasi na Kasai bakoko na biso baboyaki makanisi pe mayele mabe ya bamissionnaire pe ba autorité belge ezalaki na 1944 kasi na 1950 parlement ya administration ya babelge pe ya bamissionnaire européenne ekomaki ezalaki kopanza bakoko na biso lokoso moindo na bisika nyonso na bamboka kasi bakitawala oyo tozokobenga batemoin de jehova
tope ba protestant o ya ya Amérique ba kimaniste ba ngundisme pe bana ya nzambi malembe ebele ya ba église ekomaki kolanda ba missionnaire protestant pona kozwa Bible kasi na 1953-54 ba protestant ba encourager ba ebele na ba Congo pe na Kasai na Équateur na Katanga na 1954 jusqu'à 1955 intention ya ba missionnaire ekomaki ya kobatela ya kobotola ya kokabela bantu Bible ofirime pe kokosa bantu ete kokosa bantu ete mvuluiski mbangu akuta na Yesu. Tala makambo oyo tolingai kotanga mwa moke ya wana surtout manifestation ya bambuta ya bakongo ezalaki makasi awa na Kinshasa ere ebungisi bwani ya pe mayele ya bamboka ebele oyo bazalaki koya na Kinshasa ezala bato ya Kasai pe ya Equateur pe Kisangani na Kivu na Katanga balandi lokuta ya ba église coloniale to pe ya église kimbangiste. Lokola église kimbangiste marque déposé chrétienne bato ebele kamwa na 1957 soki baye na Kinshasa bazali kokuta histoire ya bamissionnaire bambuta ya bakongo bazali kondima yango bachef kutinye mingi bazalaki koboya makambo wana ya bamissionnaire kasi bazalaki kotanga bango mpe koboma na makasi balanda kaka mateya ya Bible. Situation provoqué na ba missionnaire pe ba autorité belge coloniale ezalaki na violence moko ya mabe koleka pe kobebisa bamboka na biso nyonso ya bakoko na biso loboso moyindo. Nature politico religieuse ya ba missionnaire ezalaki na liloba ya Nzambe te kasi ezalaki caractère ya kobebisa bondeko na biso loboso moyindo réaction totale ya ba colonisateur pe ba missionnaire européen ezali ya kopartage bato nyonso ya loboso moyindo toyebana te pe tozala ata na histoire moko te. Mvuluzi Kimbangu asalaki église moko te azalaki kotoya bibai nyonso pe bolingo na ye ezali na loboso moyindo nyonso ya mokili mobimba. Soki tolandi malamu tozali kobebisa bwanya pe mayele ya bakoko na biso pe tobosani bosembo ya Mvuluzi Kimbangu. Lokuta nyonso ekoyeba na polele na misu ya bato pe lofundu nyonso tozali kosala ekoyebana na misu ya bato nyonso. Bato nyonso oyo bakosaki pe bazwi mabunza bazali na etumbu ya bakoko matondo mingi. Wala mwa moke oyo tolingaki koloba na mokolo ya lelo parapore ya maloba nini oyo Kimbangu atikelaki biso po totambola na yango paske tobike na 1957 église kimbangiste nde moto abandaki kolakisa bakongola nyonso to Bible. Lao Kimbangu akeyaki na Bible te depuis 1928 bakongola bayebaka makambo ya Kimbangu na Bible te seke bakoforme histoire Kimbangu yango lelo oyo bazokontinue mpona kobungisa génération nde Kimbangu wana aye kotya mondelo mpona kodevoile demagogi wana de façon bana loboso moyindo baye kolakisa oyo histoire Kimbangu na mokanda oyo ano baye tete moto ya kwanze koya nde kobengana bamikanda nyonso oyo eyaki kotya kulu ekela mitu na biso loboso moyindo matondo mingi. Ingeta ingeta matondo mingi koko Kipulu biso tolandaka bino mpenza na bokebi pe na nsima tozwaka lisusu ntango ya kobandela lisusu kolanda na bokebi
maloba nyonso oyo bo talisaka biso motuna moko eyeli biso sikoyo awa botangi bakombo ya bakoko to bambuta na biso bao bazalaki elongo na mfumuki mbangu tangi bakoko papa mpadi koko papa machwa tolingi penza bomeka komanyola biso penza batata wana po lobi bayaki na France soki tolandi bino bien bayaki kozwa banseignement mekana kolimbolela biso place wana malamu matondo mingi soki tolobi tomanyola na bisika wana tokoloba boye papa mpadi akendali na France te kasi moto akendali na France kombo na ye papa Machwa azwami na Brazzaville azali na tribu ya Basundi tribu moyo ya wakuna ya Brazzaville tribu ya Basundi papa Machwa auti na kati ya tribu wana kasi bazalaki badisiple ya Mbuluzi Kimangu sayi Kimangu Mbuluzi azalaki na ba disiple bele oyo tokolobela pe bamakambo na bango paske il sete parti na kati ya historiki oyo wana makambo nyonso tolobela ya Kimangu fo pe tolobela bango kasi Andre Machwa bakangaka bango na Première Guerre Mondiale bamemaka bango na oyo tozobenga lokola France ntango basilisi koutilize bango babundela bamindele guerre wana apres bayaki koemigre bango na France comme bapremier migrant ya bato mwindu nyonso oyo lelo bakomi na France balo ovanda na Paris après avoir rebondi bitumba parce que balaki tsaka bango bateni infanterie militaire après bitumba esili bango basanganaki ye koko Machwa na bakongolais ya Kinshasa baye kosala société amicaliste des originaux de l'Afrique équatoriale bango mo bazalaki bakonsilero kasi bamindele kwa bazali na jalousie balingaki tete motu mwindi akala na baevolue na ye bakoselaki koko Machwa wana makambo ete asali inculpation de monnaie oyo bakangaki ye bakondanaki ye na prison ya uragama wana tobeti nano histoire na ye wana koko Machwa so toye kozwa papa mpadi papa mpadi azalaki lieutenant ya armée du Sali na 1934 bamindele bakangaki 37,000 famille oyo bazalaki lokola barelege to bakuti oyo ozolobela kombo ya kimbangu bakangi oyo bakangi bato na bakisangani na bakatanga Papa Diangenda qui est au fond d'abord, c'est pour que, parce que sa politique n'a pas moins du mal,
parce que papa Diagne dans mon aide déjà des groupes où nous sommes à Sangani vérité au Bima, Marotel et Melaïk et Dima, à Sangani Bible, à Sangani Jouté. Et en gros, à Benego Funda Bango, pas mon goût, n'a pas de la politique, tout mon goût à justifier que Abo Mabadou. Et nous sommes là, papa, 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 on n'a pas falsifié l'histoire du monde, soutien à Bokim, à Bapou, soutien à papa Diangé, n'a pas ce qu'il y a pour même esprit, il y a pour moi, il y a un souverain de vérité, il y a des mâles, on va dessus, on va la bâtir, on va la bâtir, on va la la bâtir, on va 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 la bâtir, donc, papa, on a battu le mandat en 1966 comme responsable de la jeunesse. Parce que voit dans l'éclaircissement, il y a l'histoire du Mbangu, la jeune Babana, qui a eu un Tangouana. Étant réunis au Salami, il y a eu un Kangabango, il y a eu un Kakimi, il y a eu un Kakimi, il y a eu un forme, il y a eu un Koutoulou, il y a eu un Koutoulou, il y a eu un Sac, il y a changé l'idéologie, il y a eu un l'église de Saint-Esprit. Donc, Papa Toko. Il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de tem
la musala, et ça, on va perdre au bambou d'Abazozoa. Ça veut dire que c'est quoi? Je ne sais pas si on a trouvé parce qu'on a dit que nous sommes tous les gens qui ont toujours à savoir pourquoi on a dit ça, mais il faut le distinguer. Tout la pisa, ma vraie bicoudi, parce que travailler, il y a une bicoudi, parce que tous les deux travaillent, il y a un peu de contact d'esprit. Mais des choses que tu as l'identification d'esprit pour la paix, la paix, je n'en suis. Les esprits, mais les esprits bien faisants, tous les esprits bien faisants. Ngeta. Sawana bona ocha mundelo ke peuple na biso atena ba lionation mystique pe mais akuta na ba véritable esprit. Ni bobo. De pour résoudre ta problème ni sur ya mon film mon papa maton domingue. Ngeta, en tout cas point wana penda boniati koko vipulu eza penda motuya. Vraiment tata nzambe asunga biso penda ke po pona ko discerner. Ya solo ndengo lobi wana. Oba ngunza. Oba mbikudi. Oba banani. Batoto yebi yebi peka kaoto ye na bokoko. Ndengo lobi. Tozo sale la force positive ona negative. Ifo penda ko sosola. Ba oe bazo sale la penda milimo ya nzambe ya solo bazali. Petetre baza vraiment mukele lo. Po makambu mingi ezo kende tango yo bo homo na mutabimi ozo yo kandenga zongala olobi penake yango wana tango kokota na kati omoni ke o ezaki kwa anime ye ezali eloko mususu. Vraiment wana penda ezali eloko moko penda ndenge kaka biso tango tolandelaka landelaka makambo etokomaka na kombo ya Yesu lokola tobotami na bafami kretiene tolandi ba paste ya ba profetize po na bino ba lobi boye bazangi bo bache bino ba impose bino ba me makamu na bango bake kozuazua ba kote na bango bakenda kokota kota biso na bolingo wana tozalaki nango ke oyepa ya nzambe tondimi topesi bango confiance nzoka bazalaki na bango bato na lokuta tonio kwami na ba makambu wana ya na kote ya Yesu tolobi siko ke tozonge la bobiso bokoko na biso to ya tokuta na lisusu na ba viongolo viongolo bankadia mpemba ba oe bazo sala ba makambu wana kombwa kimbangu penza kepona kaka ba egare bana oe ya solo ya tata nzambe antuka wana eza eloko moko tokondima ango lisusu te ifo penza tango oe koki tata nzambe amoni sapena nguya na ye na bato bazo sale la ye na lokuta pe na bao ya solo po ete bana na ye bao bakanga mipe po mingi ba ye na kombo ya kimbangu ba ye bele ba lobi ba makambe bele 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 lokola ke ngeta Koko Ipulu, bongisa micro, bongisa micro, Koko Ipulu. Ah, na yoki, oui. Sale mabona kolatisa face nini otozoluka ya véritable kimbangu wana parce que bache déjà la kata kimagoji bamisuba bimi koto kimbangu ngunza bamisuba bimi koto kimbangu na Jésus bamisuba bimi koto siko véritable kimbangu akomilatisa ona kweta ngeta kiyongulu parce que bandeta bandeta bakongo soki bakuti batu abakongo mona banyoka nga batomema batu forcément na Europe. Parce que comment il a tant de choses qui va y avoir, Bangunza va vous déjà révélation à l'esprit, on va vous donner un contact, on a eu ça va tout faire. Je vais vous dire, qui m'a déjà avant, on va vous dire, qui m'a déjà avant, on va vous dire, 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 alors comment ça se le choc ça voilà tous les mots que je veux là est-ce la voilà les bambous d'aboké ça voilà les bambous d'aboké à nos témoins par la vie non après la voilà moussous est-ce la voilà les bambous d'aboké la voilà les bambous d'aboké à nos témoins par la vie là la foutu à yakangi bakawa moka ananios tout quoi évite la bambous d'aboké à qu'est-ce qu'on a pris ça ma belle pendant une semaine après ça avant de yoga au liaté à comment est-ce qu'on a offert la fenêtre à l'écolo. Alors, la banque, c'est la banque, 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 la banque
Ingeta, ingeta, en tout cas, boniati, penza, koko, kipulu, vraiment, ki yungulu. Bisope, katina, ante, mona, lisanga, oto, sanga, naka, penda, li kambango, yango, kaka. Kiyungulu, kiyungulu. Moko na moka kolega katina, kiyungulu. Eba ngunza, eba nani. Bobi mi, soki banani na banani, ebino moko bomi yebi. Toza koleka, kaka nze muto siko, yoka, wandeko. Na biso ya le mesaje, ba yembe, andeko, kozala wapi, na kitala, tala. Yanzamba bakoko na yo. Donc to yeba kiyungule zako ya. Matondo koko ipulu ya moto lingi sikoyo. Bo pesa biso pende loko nini bandeko toko bimanangole lo. Na sije oyo bo pesi biso munene moniseli ya mvuluzi kimbangu. Revelasyo ya mvuluzi kimbangu na kelke linye. Meka ko rezime biso ango penda ke eloko nini oyo mvuluzi kimbangu alingaki kotalisa biso oyo bino bo. Bo pesi biso sije oyo po ete toka ngata koto yuko bosa na nyonso me wana eti kala biso na mitupo na libela na libela maton maton
voulu na cahier de charge na alobi ke mutu avoye ko kufa jeune te parce que na kati ya mutu batie mabomba ni na nzambe po e ko kupisa mokano mais le lo ko ba ni sa ni chose la na nzambe e papo ni bonde ko na biso na nzambe ya ngo le to zo ko tele na to zo bele la mais assistance exacte ce ko poto zo avoye assistance ki mbango alobi wala lo poto mo ngo ni to bi mana di yamba ya papaya. Le batte ma poco no badela la ginza de batte la diviso 450 energie. La ba combo na nguya o diviso to ko ko pele. Ngeta. To se retrouva na assistance la délivrance, la ba protection pe e la alimentation, la ba matamunde na ndenge. Ça c'est non na to za lokola na 450 to be 449 tribu. E to za lina lingala ni azali lokola réunificateur. Se vous avez une énergie, Onya Shongo, Nzambe na kitete la, azali energie. Mungu wa mapendo, azali energie. Chemaunga Mbunga, azali energie, Nzambe na kikuba. Abanzoli, azali energie, Nzambe na mloko, otozobenga ya Egypte antique. Eo bakoko na biso ya batu mwindo bazala kuna vandai kopela. Yango tondite, bakombo wakande batike la kibiso. Esengeto abandone bakombo ya ba El Shaddai, ba Jova, paske toye ni bangote. Tobele ni bangote tangwe dole. Vraiment. Tokomo olota bandote ya lokuta, batu bakomo olota bakombo ba ota na batime. Zoka wende za ba realite te tokote na bulu yeke. Ona tozo misa kapje ya tete na biso na realite, esengeto vivre na verite. Verite wana dezo la kisabiso skoke, imangu. A coup faraté. Par la bouche, la bagarre, la première, c'est la première année, et la bouquine. Ti, aïe, c'est moni, pour moni, ça m'a la 1706. Ma tombe monte, dans ma tombe monte, la 1706, il passe à l'aéro, on a doublé. A galère de l'eau, pour la moussala, moussala. Mais pour toi, tu oublies, monte, la maman qui parle, t'as pas fait pour ma sansa. Mais pour toi, il doublé, wana, esprit wana, avant d'aller déjà, la première, c'est que, à vous continuer toujours, moussala, on a rempli tâche et accomplissement, au moins, notre coup d'un amolélo. Donc, vous voulez que maman l'ouvre, il y a une tapunda qui parle, on a dit, tu m'as mis en. Mais le roi va s'y pas qui, vous serez là, vous êtes là, vous va s'y pas qui, en haut, et vous va s'y pas qui, en haut, vous va tout bénéficier, dans vous là, moi, mis à l'air, soit ça là qui, il y a une roue, à vous, il y a qui ça. Lenge tozo la to la tozo la mukapona ocha osolo wana likolo na mesa ngeta ba batya lokuta lena mikanda o totangia tolobite ba tunyos tu ba posela ikima makambo ke akutana kina Yesu to be bazwa ki mabonja bazo ke ngwe sikolo na suka okusana bango Christo de Christ paske to be bisko na tanto ba tobe ba tuna lutendele liesa lutendele banda kima makamba ka mwisi ngata di mayo ngeta Ça pour un gouillard, oh, aux autres, la bine existe, ma liste est boya,
boye kula ona bokota na fréquence ya kimango parce que kimango na bosa la kuna eza ko kimango te eza kimango ya demagogie kimango abuda na Yesu te kimango abala te kimango abota te parce que kimango na 1914 tango akabona na missionnaire protestant abengana ki soka zalaki mobala mama mwilu alingako kende mbala moko esika tika ye mwasi na yebo te ebite babanda alibala moka parce que atonde na lisolo ke 1887 babenda tike mbala mwona na mission protestant Ingeta koko kipulu bopanzi boniati oka pena bozo panza poke biso yango tolobaka atuka soko za pena mwana ya ya pole oyo landi penda vuluzi kimbangu na solo ifo kolanda ngambo ya verite po solo ekotika la solo yango papa la biso matula lobaka na biso ngana liaka na kaka solo donc to liaka solo wana kopo solo ekotika la kaka solo lokuta te kobongwa na nango te lokuta ekobongwa na solo te solo pe kobongwa na lokuta te donc toza la batu moko to appuyer to s'appuyer côté po lokola ngana zana kati wana na lingi te soki mabeza libalote wana penda nano sosolite lokola ke biso no se to bungaki ba papa na so ba bungaki ba koko ba bungaki toza koluka nzela ya bosembo nzela oya bosembo tata teka fungoli biso miso tolobike nzela ya bosembo yango ya antuka biso nyoso to yango to ndima critique oh no se koya donc poto za ko kene pona ko bongisa moto moyenda ko tika la kaka na pasi te ntangu ifwene ntangu ifwene matondo matondo koko kipulu to sepela kata unto yoka kabino bande ko pe baza ko tia ba commentaire bo koma mituna na bino to koyanola mbala ya sima matondo na koko na bise ikame matondo na bino tomona ki commentaire moka kitoko bosalia wa koko na biso ikame ikm to yebite kombo na bino penza bo pesa biso na mulai bwanya pe mayele boza kokoma awa koko na biso alobi eglise kimbangi sezali marque déposée to seka ki pe likamba to yoka ki koko kipula lobaki yango marque déposée chrétienne européenne donc wana nde koko na biso ika makaba kisi yenge koko na biso tomoni awa koko dadi bakombo eza ebele lawi toyebi te yenge na koko mbuta ngone koko ngone yenge na bino esika bozali topesi pe bamatondo na bandeko koko landu tosi topesaki bino mbote tokanisi komantere moko tolingaki kotanga awa ndeko na biso moko akomaki mama kimpavita azali ndeko moko apesaki apesaki biso mama kimpavita bozela totya nanu matalatala awa lokola mwa nini ebandi koya
Liloba ya wana koko na biso IKM ta liloba ya nzambe bomo ya seko boi bwanya bomayele otelengani ezali biso bakoko ikuma ha matondo mama Kongo mokolo malamu na komba nza komba matondo koko na biso ikuma esika ozali tosepeli na ndenge tozalaka tujo elongo tomonaka bino tango nyonso wana pona atole kisakapena bangonga malamu na masolo yo ya bobiso eza kokolisa biso tosepeli penza na bandeko banso ba oyo bozalaki elongo tika ete nzaba bakoko azala na biso ndenge tolobi oboyi bakoko fimbo ya kekele oswani na Kongo nzala na libumu matondo tuka matondo mikoko kipulu tokutani mbala ya sima pona tokoba masolo na biso yenge na biso basi matondo matondo mingi ngeta.